Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. L'échec, genre à l'échec de la classe. Avant d'abandonner ma camba, prince attend comme moi, allons on a diabète à un nyokole. Diabète, ils ont nyokole comme la table de la base zodada, allons on a. L'échec de la classe, l'échec par exemple, nous sommes en andei. Ngala longwe, ngala antivaleur te, ngate antivaleur te ne simbate. Na 50 ans ben antivaleur. C'est que classe papa soit fan à 50 ans pour. Na mu colonel qui mu colonel OK longwa bilama na qui mu colonel ngona ko pesa mutaka na pa mutu ovani mbula. Ba muta on jeune fait pesa kenzo to pesa ntoto na qui mu kolo. Ah bon? Mutaka c'est comme ya koko. OK pesa e. On est mélodie benga na o. Ni so le kananzia na ngole kinanzira wata na olia yo. Mais pas finga, fallait trop la fille. Si quoi non balité akanda ku makote li fali. Yo mona teke sa balula. Mais tant qu'on a tangi combo ya goga songi na minati na balité akanda makote li fali. Mutu nyoso finga fali na minute pour fali. Ba kanza so ba finga fali opia bango visa. Muta ba longolé déjà. On donne ta longwa. Manda na suka abeti balula na ya pesi ba visa. Boy classe de visa si là. Mimi chike balingalo bananga nga setala mimi keba na yo kutoko ba maman présidente à Fodo. Maman présidente abeta mato pas présidente et là on a contribué. Voilà le bananga yo sonto soto sur makam susu. So na respect muki. Na ba mimi chike ba boy. So na respect muki pa no pas ser nanga. Na ba okala. So tena na fingo mabe. Pour moi na makamba osande ni bo mona. On te biso so na ba famille awa. Baba zeka ko kumisa papu bobenga vota papush. Kuna bobengi papu. Comment moko kaka bo stanja ngo ka mutu. Moko il faut donc le la combo. Kuna babengi papush. Kuna balongosh. Bate papu. Pas bengo ingrat. Ya la za ingrat na nzimi nyoso ba traiter kaka na nzimi na gai. Mwana na ya mo safana na barumuna mwasi na kata ndaku. Ndaku ne a Sodome na Gomorrhe. Mwana no mwasi afana kana mwasi malala na mibali. Ota ba sheba ngba sala. Ba sheba ko tumani ka koza na kate ba sheba ko pena baba mabanga mungu ati. Olongola mobali musala tamba obema ba mission nyonso na poto ko commissaire cameraman. A comment filmer directement ba to la la te. A comment ilongolo ko a brique ba tongela makala. OK ti ko yemba na yo sa na clip succès zakati. Mais nga mobali nga na tie na réseau lo ba elote, nga mobali nga lo ba elote. So na tambo ne kaka ba filmer biso mobali nga na succès na mboko ya liwa na poto ba to na manike. Otiki papa. Bala kisaba mtomola musabinde ba sa kuna poto ke nga sa live na nini na chambre. Tona Alexander kuna biso. Nga na Alexander kuna biso mona photo papa na biso na mimi mona photo papa kuna biso mona tata mo na biso Regine Ndaya. Sipea Njolo aone la vidéo anniversaire mwana mukie na katele lingala na sali vidéo ya cheka poster kaka. Kuna Alexo ke na star poster. Mena ayel nga bando nga kamba na. Mena ayel nga bando nga kamba na. Tangu débordo finga ka fali na achaka muno. Ngamna loba na débordo. Bazaka na français loba na débordo. Bozaka na français wana te. Tangu débordo li kofa finga fali. Nani azaka na français loba na débordo. Bozaka na ngote. Muto arrêter débordo nga apostanga même na nini na ye. On est logo loba. On est logo loba. Kasi baba attaquer nga kasi. Poni basa attaquer. Poni loba susta loba. Asa live. Asa idanga live. Leke ça live. Moi na ça live atanga komona bo moi ndeno déstabiliser ba. Passeport fabrication mutasayela nga visa fali mutachelinga. So mtu musanga pesa nga visa na okeka na passeport na che visa mususu. Bah oui hein. Bango ya kobanga, ezandi ya kobanga, ezandi ya intimidation. Ba obanga nga. Bana so. Mais ba désactiver. Chemin de la gloire. Chemin de la gloire. Na nenga faute mbozwa. Omoni poto wana. So na respect vraiment. Na mamnyo so nga na sana est victime même volontairement, il fallait que poto wana nga moko. Oh ah bon? Oui. Bato nyo nga njoka kangisi nga na début de l'année nga na fin de l'année nga na kene poto na même orchestre. Et ça bêtise. Jésus. Et c'est injure. Non, courage mamie. Tu comprends? Ouais. Et ça injure. Au poison na no botamwana na makasi. Oh, ya suru. Et batela il prend poison. Donc traité, batela il prend poison. Oh. Batela moi na poison. Moi mais ate abo continuer. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Nada makamambongo salango awa. Namona keza ka lokiti na yo tuno sa nini. O eza chance transfert. Ndina piembo onyeso de. Nada agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa.
sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamou, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Voilà, bonjour, bonsoir, Nabiso ya Congo, Liziba TV, Balandi ya Kevin Pandale Kechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, nous pensons sango ya solo. Merci na abonné tout bonne émission Nabiso ba vérité à na kati ya Congo Liziba TV, ba bonne na bino tout na ba vivance pour Luka Biso, lokola ba partenaire ya makasi ya FBT Misalande, o ya papa Paul Fikipo, na maman Nathalie Fikipo, papa Paul Kazinjo toko sala ndé musala FBT, sans oublier Abiso mon vieux Jimmy Belaou, ya ba Jimmy j'étais salé là où tu es aussi, bon c'est Jimmy Belaou, pe na bossa incité complète ba bon so balinga Kevin pa na lekechu, oyo ba sepla nanga batala ki mission na biso, ya Gisèle Tati maman versa c'est monté ma prince Giclo winner, aussi ya Molex Aigle Noir, ba bon so balinga ka Congo Liziba TV bino pe balinga bino, biso Congo Liziba TV eza toujours musala. Plus la vérité, c'est toujours au milieu du village. Tu respectes Ramoutonioso, tu aimeras Ramoutonioso, tu as sola a nakati ya chaîne abiso, babi le jikan. Moi na poto tongo munanga tongo biso de discuter mettre bomanate, ma bise la raté, tu soigner lelo, maniqué de John, jika. Moi qui ça. Merci beaucoup les questions pour la parole. Oui. Et puis merci vraiment de m'inviter dans le plateau. Oui. Parce que je vais commencer d'abord de remercier l'Éternel des armées qui nous a donné cette opportunité parce que c'est lui le maître des temps et des circonstances. Ah, oui. En commençant à saluer, je salue mon mari R9 Lambata, que j'aime beaucoup mon cœur. Il y a Goreti Louvoiseau toujours, il y a participé à Bissengo. Na saluer équipe nyonso pe abonné nyonso Congo Liziba TV na demande basinga quoi chaque fois te ya na maniqué et là ça ke balinganga parce que les que tu vois comme en 2024 on n'est pas là à faire les émissions quand tant ba pesi biso opportunité au comme Kobima il faut apprendre un peu ma manière oyo donc moi je suis pas là donc on a pas na zabwena ouverte. Ah oui. Na e ato so la pembe. Ma question ça les réponses sont faites, ça ne dépend que de moi. Ah oui. Ça ne dépend pas de l'équation. Faut tenir rigueur, faut tenir chaîne rigueur. Parce que comme il m'a dit que soit l'équipe na chaîne pour tenir rigueur. Mon d'ordre est pesa na ba chaîne nyonso. Chaîne mon côté eya. Na ibi ba chaîne nyonso ba pesa mon d'ordre ba ya mangate. Na boya tenga na manike. Na ba fan nanga. No ngane na pia abino makambo no pia na minonge lote oso penga $20 na ko makana kwa na miliba eneke na miliba shimo na tie ba kwiti ebele nde bolba na samta kwiti na ye esili nango na bo participer na lote à la preuve ane question na sali live ba page nyonso ba okata ba ozwa bo profiter parce que mbatala amanike na tanga ifacilité oui naza porte parole pété mais ndenzamba pesa nga don ya maloba maloba na nga bat ba yokaka ngai na ba ministre bazwara temps pe na pesi to ina yo ke émission maniqué donc voilà bo tenir hier rigueur te bo comment te ke bo finga ete po bino mikolo bo finga fort pe na finga ka ba bosani ye qu'il panda pesi bo finga bo ke pe akokota e ratarate donc yo so finga no le ke chukwa ya minga yo ndo oyeba oyepa ebe sala live ayebi ko sala nyonso akendaka na TikTok akendaka partout voilà donc voilà, merci à abonner, merci toujours à biso. Papa Paul Fikipo, moté ma maman Nathalie. Nisala Paul Fikipo. Moté ma Nathalie Fikipo. Moté ma Nathalie Fikipo, couple Fikipo. Ils sont en train vraiment de contribuer pour l'évolution de ces pays. C'est ce qu'on veut. Ah oui. Arrêtez de faire les bruits là. Le pays va très mal. Il faut tout le monde mettre dans la main sur la patte pour mourir que bien. Pour nani to moni whisky kuna arrêter na musique azo to nga cité na Nigeria na place à coller la kuna na passe pour na nini mboke ke liboso pour contribuer à l'autre côté kama kelele donc Paul Fikipo maman Nathalie Fikipo donc misala FBT. Voilà. Merci Maniké, tout sur la nano. C'est ça les 2024 tout mon année parce que c'est la famille et les bossons nous na CP la nano tant au kendaka poto et ça là c'est mon président na postaper na la page na parce que to lingaka esengo ya baninga net yo po zongi c'est la ngo pananga Maniké tout son nom parce que to kota mozida mo bebele ba no expliquer biso e bika non ko betela sur les solo ya poto ango
parce que tout ça s'attendre que maniquer à quoi que pour ton l'artiste fali pour pas pour te baki bateau bon qui n'a pas trop tabana mozino ma solo et qui n'ont des petits solons za qui ni ya kabuya poto bon nga yeba nga tele mona ka ba binga te nga consigne se pesa ma téléphone kutana mutu tel ngo kutana pesa kana kati ya voiture opesi passeport na yebi mutu te eloko te na ne ba benga nga yo so passeport tu vois et salama te que non bureau moko bengi nga o boye non ngazaka yaka na liboso boye pesa mutu boye passeport okuta mutu moko na pesa passeport na kepe mutu na yebi na nga ete tu vois na pesi passeport na kangi photo mais mutu na yebi na nga ete ozomona na pesi passeport na ndenge eyaki keno to voix ba be te to kuta na boye na maison Schengen to ke na kuti ba journaliste ah ça va na kuti ba nyos mais na kuti ba na tali pardon manique tout va pour ça éclaircir parce que il y a des gens ba condamnés puis obima mutu mabe na miso abatu auto ebité ezaki appel à nani kota ki ebenga kayo muna yeso mutu abenga nga pe na ebité allo manique to kuta na planète JP sanga ya na passeport on a bien goûté au banga IPT na banga no banga ndé ngata na pesi passeport na kangi photo nga na mani so kim na passeport na yendo vous comprenez omoni le kechu na zongi na place batin so mona o mona mabe alamba alia asala mokili na oyati ah oui omoni loko mutu nyonso le kechu na lo bato na chaîne na yo mutu nyonso journal o youtubers, tiktokers, journalistes, so ye guerre nanga na quoi so na préparant on déjà kala. Ah oui. Na so ba ndena ba armes solides. Bino bo bunda na bo préparer guerre te mais nga na préparant on déjà. Nga na benga goga na ke Dubai na Dubai. Nga j'ai besoin d'un contrat. Goga a répondu na eti. Mais na yo yesinga bo na bolamo yo salanga na osongi sa bolamo. Abnanga ah, je veux pas poigner. Est-ce que vous avez un problème? Vous avez un problème. Et ça, c'est ce qui est si tu as un petit passeport, vous avez un petit passeport, tu as un maison Schengen. Tu as un bateau, tu as un journaliste. Mais tu as un bateau, tu as un poteau, tu as un bateau, tu as visa est mis, tu as mais tant que n'enga pas na otalanga mais bato ba mimi bato ba finga biso mais comment bato ba koki na bon un poto tala na nenga faute besoin omoni poto wana soki na respect vraiment na mamnyo songa na sana victime même volontairement il fallait que poto wana ngamoko oh ah bon oui bato nga njoka kangisi nga na début de l'année nga na fin de l'année nga na kene poto na même orchestre et ça bêtise Jésus. Et c'est injure. Non, courage, mamie. Tu comprends? Ouais. Et ça, injure. Si on a kenda qui n'a bon, na kende na rappelle mon été 32 ans na ki kaka. Mobali na nga ya yebi na boye, mobali na nga yebi na koma na suka pa na OK té. Tant na koma na maison Schengen na il veut na changer face. Ay na isi mobali na nga ni to ke putu na bateau ko. J'ai na bon placement. Bateau nga na zwa temps ya okende ba makala. Ba vanda ba finga ka fali. Na kuti mo na maison Schengen. To voyager na bango mais ngai loko na seki po zoba balaxe sans atala musapi wana na finga atava na quartier latin njora atava na quartier latin Alexis we travaille na quartier latin na pesa indice na sobo meki na beta mama na bo wana ku des amasasité on est en bois rapide na pouti. J'ai pas vu où ils appellent ba vertige ça là vous allez le colo ba. Non, on a 3 ans dans vertige, on a 3 ans en sac. Les gars tout. Na visa 3 ans bien à combien? Mon père n'a le malfoutu la bien $800. Nous vertige nini na la visa na OK pour donner la ligne. Parce que dans sa vertige nini. Balongo linga musala te lote na bona nga moko. Est-ce que balongo linga? C'est l'une kozaki obi bata basana est victime. Boye poto oka kana mais bokoma pourquoi pas vous n'avez pas garder même charisme même ça ta hypocrisie vers l'artiste parce que vous aider Faliki. Vous aider artiste était surtout na ba promotion na ye. Mais to écoute. Les ketcho. Oui. Tala. On a banda lobela reine après Bercy. Oui. On a ba vidéo na film. So na sengi ken on monte na poto na sengi ken bimisa matière ken na boka matière il se fait na bakama kizembe
Boaka archive. Au moins, si tu vas dans un film, on va quel bomba ba émission au moni, moni bateau union sur boya. Quel n'a Bruxelles a pèse sans raison, abimani quel le bakango bateau union sur boya pas fallu ba voyager biso to tikala. Na bunziminga. Bomba archive. Quel auteur de ça archive na ko finga falli. Na zana archive moko mwana na finga ba baja mama bato. Azokumisa goga, aokumisa kofelo binana. Ao dénigrer falli nana. C'est le passé qui fait le présent, c'est le présent qui fait le futur. Ah oui. Alors, on a un anti-valeur. Pourquoi vous protégez l'artiste? Bah, protéger l'artiste, c'est mouvement au Kenya qu'on a maman pour finir bêtise. Au lieu de le l'arena, il y a un finir bêtise. La salle première live. On a dit to yela ki makambouana ti. Ah oui. To yela ki makambouana te, to yaki feti, to le bela feti. O musale se salama ki to kenda concert ezal lobi musani ki fait tout ça. Musale salama kala biso na kento lobela arena banda kaka bersi to imaginer na kento bi fallait obeta arena. Après arena obeta stade de France. To imaginer ngo biso moko to banda plutôt banda pour sa promotion. To yeba kate ke obeta 3, mais to ba ke fallait obeta arena France. Archive ali. Mana kenta. Tala, on a maman éléphant na bosa makamte. Abandi ko finga. Yo soki olali na mobile. Mobile ya boy yo. Fieve monde ne fait ya kotana na biso. Mutu moko kanga. Siko ce qui est bizarre. Tant na lobby na ye ba interpeller nga. Oh. Mulo ko ngapela saka pété ba mutu. Tant on lobby ça live. Dans la salle live interpellation yi. Pourquoi pas vous avez un groupe à WhatsApp? To zala kinga zaki na groupe wana tena na bandai na groupe. Dans la lobby on a groupe finga diamber. Wana finga kyo. Alexis Wechi. On a nini yo ye poto ko tamwa na ba pateka drogue na ba diamba biso yeli yangote. Ma Alexis tu mkolo ekcha sa obunda na Jonathan obunda na boxer wana blaka ki déjà. Il faut bunda na Jonathan senti que na ça que tout la benjine ba bete na zone présidentielle par concert a fallu si moi na beta be finga mama na beta ye yakao ngamo kuna okama ngabotika. Na ba honte. Na yike boyati. Boyati. Ba boya ba honte. Lobi na groupe Alexis Fingi. Afinga alongwe na groupe. Groupe ezaki ya musalata. Zagani. Groupe ezaki ya nana boduka. Ezana na ko gérer nga. Nana no petit. Na idaki ope ba maloba ba on fait ça qui un plus na Et ça un plus na nini nga sel musala 8 yo chela maloba pourquoi c'est na senga ki. Est-ce ni pana na ko chama maloba nga ki pour on sangote. To yebani bien. To yebani très bien. Quel long hein maniki. To yebani très bien, to yebani très bien. Tu es bani très bien. Et toi, ça qui groupe. Omoni ngai poto na ke afali mutacha maloba. Batinyo so bayebieti. Mutacha maloba batinyo so bayebieti. Tama kama jeli banya benganga. Ali de chontika. Hey! Yobo zaka kuna. Oh! Abi vanani esili. Ngabi mena sepe tu ko interpeller ngati. Biso to ba parents. On a des enfants éduqués, tu une famille. Ceux qui a na famille à mabe. Ceux qui est ba éduqué et mabe. Alongola a séparé au moins makambu comme il a fallu na ba insanité et ça bien mais ngana va ina tantine nga ya osala live otanga ba azotanga ba vagin et ça la propre tete mo ça so ba mais misango yina yi ba musala ba ba kaboye c'est quel genre de gens ngana na famille logique kuna zaki makamba famille nga fanda ki na famille baba za kuna ba tele ngani baza lali nga lala ki ndaku moko. La preuve est que na badino so ke poto muntu atombola musapela tinda kuna mama zati nga no sa live nda kuna na chambre nanga bala kisaba tombola musapende basa kuna poto ke nga sa live na nini na chambre to na Alexander kuna biso nga na Alexander kuna biso mona photo papa na biso na mingo mona photo papa kuna biso mona tata mo na biso Regine Ndaya na la kisa que je suis chez nous. Alors ma tante ne peut pas se permettre à comme qu'on l'a c'est comme un camion c'est quoi ce monde et comment faire révéler ça c'est quoi ça? Ah oui. Comment qu'on dénigre Bisoboé? Hein? Na yo ça la live on va interpeller nga. Na na benga ki kwa akebisa. Biro kaka interpeller nga na batu mususu. O to yebi pour tout après. Bato kaka boyebi ya biro na ba interpeller nga. Na garçon mo bakukanta mobali na ngate comme so Cyprien Njolo Cyprien Njolo la vidéo anniversaire moi na mukie na katele lingala mais na sali vidéo ya cheka poster kaka kuna la soke na star poster mais na aya linga bando ngai kamba na ko bana matenga na ebiote bato ko lo bana bato na utina mo Kishasa ngana ebio
abengi na téléphone angaloba Mimi Chikeva alingaloba nanga nga setala Mimi Keba na yo yo kutokoloba ngate maman présidente Fodo maman présidente abeta mato pas présidente et là on a contribué voilà le bananga yo so nto soto sur makambo susu so na respect muki na ba Mimi Chikeva boy so na respect muki pa no pas ser nanga na ba okala so tena na fingo mabe pour moi na makambo sandeni bo mona ngote biso so na ba famille awa ngana kena poto na sala 3 émissions eleki a continuer ko saba live na etaka mutasala live na say live mobimba bato wa lo bakaka ba Jean Boye lili abani ko détailler nzoto ya papa mon fléri ndenge tengama ndenge ba worayo ba ronyo lemba mabele lemba après ako détailler ba face na ye lemba donc ya soni wana tata mo sina tsango ngala tika mutna singa bingala ko kufa na ndako mwana alinga boma ngai sala mission pas basket nga bibotique ya sala makamu susu tika bakolobela actualité ya Renate aye ko sala live akebisinga tanto ke mwana tanto ke konsimuta bikisa e grâce temu tango azoya na bisika mo mwana na obete mama na kukata como banga dikaka to mutinga tika ditu na akomo kende point la section ya la takina na hiver balata panto ati sexe ati manka ati sexe concerne Doudou to la tamona jil là ta manteau là ta manteau bien on n'a pas la porte là tu sexy mais tu prends manteau à fourrure pour protéger il y a la petite Doudou nitsou manteau moins cher vous avez un problème comment un niveau na pour comment un niveau na pour azo finga ba vagin ah moi ça ko finga vagin ti ah moi c'est ana ngo eloko oza ngo finga pourquoi ah oui à sans pudeur sans éducation fille à bala polele tout ça la makamona na Kinshasa babati bana mboka na mboka mopaya ta yo moko eloko yaka opesanga kanda na chaîne camerounaise moko ya papa oya pasteur baba yakena makoso batie live na baza ko interpréter en français bominga ngabi bon e bandaki yango tangu débordo finga ka fali na chaka muno ngamna loba na débordo baza ka na français loba na débordo bozaka na français wana te tangu débordo li kofa finga fali nani azaka na français loba na débordo bozaka na ngote muto arrêta débordo nga apostanga même na nini na ye na Facebook na ye abi cette femme elle est forte bozaka na français loba na débordo li kofa des enfants de la rue ne ba moni komi mbanda Paris et indi et komi penza somo ba ye ko bimisa lettre on attend ba bimisa ki ngona kipai na ngata ba bimisa lettre mo ba bien ya na ko tanga lettre batangi bat nyonso fali ya mema ba sa ba anti valeur oui ndi balwa ki ngai anti valeur ngamani ke papa na ngata tangi singa na Joël tena tanga na école belge. Papa n'a pas fait 40 ans traité dans 10 valeurs tant que j'ai le mot dans ces pays. Ok, le traité dans 10 valeurs. Non, j'ai pas les mots dans et là on sont pas considéré en côté. Non, on a qui zengi. Anti valeur on est là qui zengi. Nga, place on est bangabité. Au pessinga visant à gauche na droite, au parcolinga nyane lo ngai simbati. Na chaki tamba tourner makamba voyage, na chaki voyage le 10 février ngabité makambo loko ekomi boy na ozonga ka jour bango pa perception bango na changer sous les chaos que je salue en passant andi mambote aboya mbote enda oyeba mbote alobi oh yo changer ki o chaki le 10 février okomi sungabi na ozonga le 10 janvier dato bo chaki na billet dato bo ba na soto zonga Kinshasa na ozonga na ko changer bien na zonga na le 10 pois à te que noter a poussa ki tete dato bo pesa ki biso yango na sani ni azongi ba ça lettre ba déclasser bino et ça là qui on état que ni comme anti na soit qui en considération tata na yotanga ndé mo anti valeur na ke na dictionnaire na talinga bi mobali na nga yebi na yo penza o moni biloko no ke na ko saba comment traiter na anti valeur et pesa nga poste ba traiter nga anti valeur place na ke te nga la longwe nga anti valeur te ngati anti-valeur tu ne simbate na 50 ans ben anti-valeur te c'est que classe papa soit na 50 ans pour rien dali ngaité nganda anti-valeur te ngande anti-valeur na boy François il fallait chaka anti-valeur c'est que mamie il est la pas anti-valeur c'est que nati lokola anti-valeur maintenant so ya mengi baba anti-valeur bino ba mona lokwana mukeme lokwana za la répercussion dans le futur papier wana
Non, déjà, il y a Kolobaka qui allait soutenir d'autres artistes. Ça veut dire que non, je n'ai plus besoin de vos services. Si Aloba qui a bossé réunion. Oui, Aloba qui a fait bon anniversaire. Bon anniversaire. Balandi nana le quoi ba imboa. Ne ba mesana nana qui a fait sa patron mobile na bon anniversaire. A même ba petit na yenga qui ozana kati. Ngana petit ne. Ngasa petit na ete. Mais on a groupe d'abord on a groupe. Ngai ya ka groupe ezaki nana nana sala victime. Mobile ninda sala ka no pesa patron mobile bon anniversaire. Tala na live wana, tala na groupe na aloba na zaki na parole. Baba zeka ko kumisa papu bobenga fota papush. Kuna bobengi papu. Kobo moko kaka bo stanja ngo ka mutu. Moko il faut donc lukela ko kombo. Kuna bobengi papush. Kuna balongosh. Bate papu. Babingo ingrat. Ya la za ingrat na ndimi nyoso ba traiter ka na ndimi na gai. Aloba kito kende ko soutenir ba musicien totika ko yamba totika ko diembela ye fallait misala ye moko alors ngapo na la sakeno ngana na potentiel ya osala promotion na tanga ifasite na porte parole te na kipa na kiloba kana TV yumuna ngana ba live osala ki obike fali na lobele na nko na loba kana ye ngana loba na fali nga finga falite ah oui ezaki clair ngana loba na fali na finga ete. Parler quelqu'un, reprocher quelqu'un et les injures, c'est deux choses différentes. Si on a fini, il fallait reprocher. Il savait que je parlais, c'est pourquoi le baron a mariage à quelqu'un. Je n'ai pas insulté. Mais Moutou a sauvé un papou, a traité des tantines, a traité des pédés, a traité des talons. Mais là, il y a papou, il y a un alors, mais il est considéré que vous n'êtes ex-victime. La considération ni. Balingue makasi. Balingue ba pesi enitini. So pesa ke bangwa zolenda kuna poto na fanda. Ba zolenda ndako bia fanda. Po man ba live na so na wese. Na toilette public na pa. Po place na fanda ba benga ni. Ba considérer ba pesi ndako fanda. Mais idombo kabila obambo bia kabila ki ombongo na mezo Schengen, boya kabila ombongo na njura. Kabela nga imbongo ya nini ezaki mbongo prêtre o ba na ko utiliser pour na finga fali na fula na nga ete. A pesa ki po ana longola vidéo. $100, il y a pas ça $10. Il y a 90 Moyibi. Il y a Willy, je vois. Il y a Moyibi, Aïba. Moyibi. Moi, on a fait un Mike Kalamba, Mike Lokamba, na boya kananga parce que nani mutabo mon frère atina rien ba bureau de ba kananga. Ne ba signaler nga ba biko kende ta benga na personne mbongo ba tindeli ba kanga yo. Insa tricage ko une semaine avant voyage. Ba tout nyo so kata chaîne ba ke na so na yeba okanganga. Oh mec, ça serait bon. Ah kasa tunanga kasi na tunoto tunana. Yeah, ngana mvuluzi. Alors ba ngana ko yasa mbongo pesanga. Iye pena sa mbongo pesanga akota hôpital na liputa ki zoba na mbongo pesanga. Mutu ava ba téléphone sa mutaka ngana mbongo pesanga. Soki za kana mbongo pour na futa ka hôtel une nuitée. Hôtel na pote à 50 €, une nuit kaka fut hôtel. Alala. Asali ngote mbongo ya bango balba mbongo za ni. Alors baza ba bijouan nsanzo azola teza même pas ya Château Rouge parce que Château Rouge ne ba te kabora bien. Moi bibabilo kwa kesele bazo kabela ata ne lamba malonga ata na keta Dior te nouveau modèle yango na nango keta Dior yango 500 € ana ngote na ensemble Zara yango na maison Zara na 1000 € ana ngote siko mbongo ya ye c'est nini ene na leta Dior yango 400 € ana mbongo na ye ana nini ko mbana ngale mbatable linga mingi nani beti mulanga ana mbongo nini lui c'est que yaya ngana ngai mutu nyonso ba ebike na famwana fanda tamwe na Paris na ba prêtre dala bana mikeko bana mike bana ba mona bango leke tuyo yebi kokenda poto yebi ah oui bana mike ngwana nyonso ba kabelinga ba 500 € pour na prince la maman de prince va bien en tout cas je te donner quelque chose à quelle machine et qui dit 500 €, 600 €. Mais ngai ba ta salinga eza ba madame ya poto ba kena poto na tono yo côté Château Rouge sala ya ngana côté Château Rouge te ba Makaya bazawana ba maribonga pe na ba kolo Château Rouge lilia beta film ngo ta mankana na Château lilia bete kana misunanga bazawana mbambo mbutalo mi bazana ba maître ba igo bazawana yo simanga na Château Rouge nenda kunanga na 21 wana na métro ndako nanga pene na tellement na tellement ba chelinga kiti na bandi ba tso ba na okaka ba photo mais bele ba ki ba côté était okota ndeni okota ndeni njo akupokota Château Rouge ba fuka misai et pas mbutalo ba fuka misie kaye kota Château Rouge batala et wala zone rouge ah oui zone rouge et wala zone rouge wala bena mama na zone rouge
babetaka wana mundele osala intervention te mbila oya te abike bango babongo maniki tosola nano likambo ya hôtel molozwa 1000 euros oyo balobaki pa jael bokendaki bino na njoka me bango balongoli so njoka bi yozwaki mbongo ya vie ya Koffi Olomide hôtel na kozwa nini oyo ozwa mbongo po triquer fali bozaki baki tricage hôtel nini oyo ozwa mbongo 1000 euros hôtel yango komo nango nini nayebi te hôtel nini omoni nga vie wana ana mbongo te po akoka kokondane nga na Kinshasa te nzambe azoyoka na lobaki na misafo omoni bato nyonso na vie vie ana alingaki te vie ana mpe ayebike mwana ana alingaka te place onga na avantage na opesa mama na désavantage vie ana poignardanga na kati ya motema na opesa etan te na vie nzambe mpe na ayebi na kati ya motema nga maniki alingaka vie wana te 1000 euros yango tozwaki ya nini na hotel nini nga na poto na tika lokoto hotel te na poto bango omoni mwana bajo baosala wana papa na mwana na mama nga na yebi yango bien dans na bina nga na matière so bameki ka bato babi oza nango te wana eloko oloba te parce que on va déjà yo tobosana wana eloko oloba te wana eloko oloba te kasi bamba batake nga kasi kwani basa batake kwani oloba susta oloba asa live asa idanga live les questions ça live mwana na sala live atanga komona bo mwana ndeno déstabiliser ba asa live mwana ka bana na sala live na mwana afana ni mais abalobi ki yo BBC via prince obende prince makolo oza maman moko fallait maman ozo sala fallait prince ke ba poto wasa ke ba poto wasa ke ba poto via prince za mabona ba mama to bota prince même Njora tata mo si pas lobi Njora lien l'échec de la classe l'échec de la classe avant na bando ba makamba prince atanga kuma mwana alonga no diabète azana ngwe nyokole alonga nini diabète ozo nyokole comme la tebila bazo dada alongola ngona l'échec de la classe l'échec pa ba nyonso wana ndeye ya batu nyonso ye ba bengana na mélodie ya obengana ye kuna pa ba bengana yeti ye longa quartier te ba bengana ye mélodie moi so ayemba kuna bengana ye kwa mwa ba bengana yo bengana ba bengana yo okena na mana motema moi mka bengana yo mélodie atinda porte parole a benga wakali ba bengana ite mwana na ntoto mkena bengana ite mélodie mta bengana taka vie mta bengana te mélodie bengana yo abali ko chacha kuma koloti na mukolo ne ki mukolo ne oke olongwa bila mana ki mukolo ne ngwana ko pesa mutaka na pa mutu ovani mbula ba mutaka ngaki jeune fio pesa ki ntoto to pesa ntoto na ki mukolo ah bon mutaka c'est comme ya koko oke pesa e onde mélodie bengana o otanga komo na ngate otanga komo na ngate bomi carrière nani ya mwana ya eza maboko mutu te ah oui soki prince na nenga mabete prince abeta en poto te mais prince aleki guess ma weti na 16 na poto la maman de prince va bien la maman de prince basi prince akena na Europe te mais prince ayeba na poto eloko sala ba ko banga mais o ezambo ka kimba prince osa 16 a banga ni asa ba kenga na ke poto asa ba kenga na ke poto na fali et bon sigo ya po yanga kuna ke poto pourquoi ko traiter moto diabétique na traiter bon parce que azo mukolo cha mwana na miniati na porter plainte ba okangai asina pekisa ki le lobe on émission mukolo cha mwana na miniati a mwana niti e choka ki yo maloba e choka inga te ko choka inga te maloba moko te aye choka parce que mwana na ye azana mwasi na ndako abala ngana bango to yoka na te bato ba lembula makola basi mwana nini mwana na mwasi abala mwasi afana na mwasi na ndako ya bala siko tangu muto zo vana na mwana ya mwana no mwana neti anana nga bali mwana mwasi ayene na ndako na vandi pe na tala ke abana na ko traiter ya ye potio ya zana ngoya munene lokwa ya mbwa mwana ngota mwana yanga nga mwana nga beta muziki mwana nga bayebi mwana nga ta mwana fatira futela ndako $1000 mwana na ya mwasi afana na barungu na mwasi na kata ndako ndako ne ya Sodome na Gomorrhe mwana no mwasi afana kana mwasi malala na mibali ota ba sheba basala ba shemo ko tumani ka koza na kate ba shemo ko pena baba mabanga mungu ati baba mabanga mungu tika velo kuta ba yebi da bango yote pas vraiment dame boye ko ya e bongo sikoyo ayebanga ite est-ce que pe manga na pemela ka mutu apesa nga to nzambe mutapesa ah oui ana lobi awa mutu mutapesi nga tan longa na aéroport ya poto na yaki sasa na yaki na mutu na mataka avion na mutu koyeba nonga na yebani mokili mbati na poto na ba chino ba kabelinga ba héros ani dicho ah oui ma batu nyonso ba batala mangala ezala ba japonais ba yebi lingala ba yebi manike sikoyo na tina koyebana na oti ko soma biloko na coin na NBC na zuka na biloko mobeso na ko lia parce que tellement ba ko motonda place na télé ngama kama oyebana bana ko betel on tantiko ngamba yebi ngamo kili mobimba na tondi sa ba belela nga so na lekile mobana les couples qui dérangent
batiaka biso tozala bapaparazi qu'on regrettait, on a vu qu'on regrettait, au fil de la famille, on retrouve ben gratte, on appelle ça visa, mais soit disant toi qui va rimer, les autres temps là déjà, soit disant visa nous a désactivé. Et Talinga, est-ce que Talinga? Est-ce que Talinga? Bakangi mezo Schengen. Passeport fabrication mutasaila, visa fali mutachelinga. So mtu musanga pesa nga visa na okeka na passeport na che visa mususu. Bah oui hein. Et bango ya kobanga, ezali ya kobanga, ezali ya intimidation. Ba obanga nga. Bana so. Mais bah désactivé. Chemin de la gloire. Chemin de la gloire. Chemin de la gloire. Obanga. Où mettons des. Posa la nyonso bolingi chemin de la gloire. Bisonde tembe. So désactiver ba ocha mususu. So ça nini? So ba désactiver ocha mususu. Etali obe. Ba ocha mususu. Obo visa. So passeport, pas ça le passeport na idée nini? Nangana kende poto wana tika la pona corona. OK. Nazaka ndi na corona, nazaka malade. C'est depuis les 30 euros ça na poto de Ya ibonga na bangi na mamba poto. Na ke poto kutu na visa 3 ans fa na tika. Ba vali ba tika, e poli na zongi. Est-ce que na somo na? Ko se guya kozonga. Na yoki na ngwe lengite. Na yoki na ngwe lengite. Ba poto ko senga ya ba semba nga kokati. Fo mbongo ya la miso de service boki ba pemi ngo. So ba groupe de sous no billet, groupe. To bino moko. Nyonso fali mutasali. Mutabisa ta différente. Mais nga passeport na nga, ma eso mutasali nga. Mais visa banana 0 tina 1 fali. Oh billet fali. Oh visa place ngalo ba kina visa za 80 euros. Kuna ka. Mais on va me payer $80. Moi yo la visa 5000 fois. Ah, j'ai beaucoup découvert. Dieu seul sait que je n'ai pas insulté l'artiste. Dieu seul sait ce que je dis, c'est pour éduquer la nation congolaise. Dieu seul sait ce que je fais, c'est pour de ma communauté. Les gens qui sont intelligents, ils savent que ce que cette dame dit, c'est pour l'intérêt du Congo. Alors, ils peuvent me faire ce qu'ils veulent. Moi, je n'ai pas insulté l'artiste. Ce que je parlais, c'est ce que j'ai dit dans le passé, mais il y a l'émission qui est là. Ah oui, hein. C'est ce qui s'est passé dans Loba Yango. Na wanga le loko na Loba ke mission ezali lobe o largele ngango. Po comment likamke yo finga fali. Yo finga fali ngabi ona Loba na finga te. Bino nde bo finga. Njora fali ale kana te ba bina limbisi batu nyonso te mena limbisi ka kisi njora. Njora kena pa fali azwa $2000 na diketch. Héritier me mi poto abi baleye. Yo kite alongwe pa héritier aye pa fali ba pesie poto ya visa alobi nini poto héritier ezaki poto te abetaki tour au moins bata triple discours. Ah oui. Au moins ba ingrate bango wana po muta pesa ki o mai na kopo nzini ete ba elio 5 litres c'est que njora mkoba oyela ye ba oyele nation so sikonde eza boye plan njora o mutu ya mon frère aile nationalité a ofinga fali. Mais moi, je regarde d'abord les relations. Quels les intérêts? J'ai vécu avec Fali pendant 8 ans. Na lobaka na parce que Edi Badia toloba nanga a obetanga. Attends que moi si ya collègue na ya ko loba nanga te ka obetanga. Il faut zonga ninga zoka moi si nende pa zo moi si Fali. On a bota na musicien. Malgré le na mobali na ngai. Nga bota na musicien na bana o na bota na musicien. Musicien na zala collègue ya Fali. Viens na ye. Akoka oloba nanga te ka obeta akoka ko benga nanga ninga te fallait pas na kata oyoka yango na lobaka c'est passé fallait reprocher nga yemoko et comme chanson révolutionnaire. Qu'est-ce que vous appelez par insulter quelqu'un? Insulter quelqu'un n'est pas au finga kaye ala ta string boy ça c'est l'injure. Parler à quelqu'un qui n'a l'équipe on a gloire, on a l'équipe on a succès nana aura makas c'est pas une injure. C'est pourquoi on a comprendre aujourd'hui que non, bah youtubeur, bah zali, bah zoba makasi. Il y a une femme là qui est grosse, à sana moi nanga, asana moi nangai, asana moi nanga émission ya tabou. Les lots ont créé, ils ont créé un problème nanda comme moi nanga, ils ont créé à chaque fois que émission moi ça moi nanga aussi. Ah on a bloqué quoi ok. Au salina moi na ya muninga oya okobota moi ya. Il y a quoi ikobota Jonathan. Asana Jonathan tabou na kata chambre hôtel bangombali. Ya il faut yo kanga soni. Olongola mobali musala tanga ba obema ba mission nyonso na poto ko commissaire cameraman. A comment filmer directement ba to la la té. A comment ilongolo ko a brique ba tongela makala. Oketi ko yemba na yo sa na clip succès zakati. Mais nga mobali nga na tie na réseau lo ba elote, nga mobali nga lo ba elote.
so na tamboni kaka ba filmer biso mobali na nga na succès na mboko ya liwa na poto ba to na manike otiki papa pour la laxabino que non ngani moto na succès. Tu comprends? Si yo mobali no sa une clip comme na chanteuse mais wapi yango bokomi atana le coller te na trace ku to lo bate pour le coller ku bokomi oyo lo bananga nga mobali na nga na check na chaika na raison mobali na nga lo ba elote ça na bise c'est na pese ka bise hey indi mobali na nga na nzela akoka suko tamba ta kuma na yo kasu tu vois au monde otanga na ba histoire na yo moni comment ça la ngai na comment nga mo ifona ça ne pemeni po so mo déranger am peut-être ka ya ça na réseau ti mobali na nga kota ka miniature mukoni dia ko bilito ba tela miniature yaya le gars mobali solution yaya poise yaya bize ceci là qui muto bando pesa ba visa manda na ceci là kasa zonga ipoto mundele wana so bo kanza bilo nyoso bo bozo combattre ka po bozo visa bize ceci bize ceci pas bize ceci boyo meke de poignée moi ça regret na rage yaya ala nanga banda na Dubai kaka majabu mutememinga kaka majabu mutememinga okay mobali nanga mutatina na Dubai ah oui kaka majabu mutememinga majabu abenga alende la lobi Sara tikanga tranquille mobali na ye mutatindi ye tikangai pade ifungwana ngako nengeni yo fungwela ngashete na obenga pasta nako abenga na ba mai kalambai po ye baka Dubai nange uti wapi jalouse Sara yo benga mama e bon moi na 28 ans ana obote na ajni yo banda oteka tombola nga na okeno classe yo teka tombola na kwanzo siko nga na mama ya bia bo bilo ina metu bo mwana kasi nga na ngi pesa ba Diego minute 6 nga na pesi R9 6 après on se comparer na on comprend dala o moni ko bo sanga ni be ça bakte la moi non nga préparer guerre bien so na sambu si ba parents nga principe ça nga na chacal nous ça le kananzia na ngole kinanzia wata na olia yo mais pas finga fallait trop la fille siko non balité akanda ku makote li fali yo mona teke sa balula mais tanka na tangi kombo ya goga songi na minati na balité akanda bakote li fali mutu nyoso afinga fali na minute pour fali ba kanza so ba finga fali opia bango visa mudaba longole déjà on donne ta longwa manda na suka abeti balula na ya pesi ba visa boy classe de visa si là est-ce que aujourd'hui peut-on sona na watato et l'on est poussé yo bolam na ekaka na ça na victime na sala promotion ngano to no kutampa wata wata otika kuba kitosa yambinga kabenga shikona na bilina saini oma kuba to alandi ngai babunda kuna likola mbonga marti na kabola ngai mena na te banda ke warrior oui e bongo siko na kozo ngse bola mwana saela ngati si oloba nga ju warrior mena linga wato lobo to e bongo siko soka musanga siko nde batu bazo sila monter tekechu to zakana bilino batane mabedi kuna omona nga na yepa wata sikoyo so na poni wata zo swa bango pourquoi kobanga chemin de la gloire respect na bato bakomi na gloire respect na fali l'homme de 24 arena l'homme de 12 arena l'homme de 1000 arena mais nga pena na ke chemin nga ke tambola nga ko vanda te fuka na zana o pambola nga ya ya o pambola nga ya ya o pambola nga ya ya olingono kama fungana bika ya na kangola mi na ke chemin oyibo kitoko na nenga mabete na nenga ofinga pete bo finga ngebele bo ko mekawata mekawata ya oyo mekawata ondima gero na papa ngo bien oyo mekapena o pena za ana tembe nga pande na fandi bo moto na tembe so beti bende na beta mai ni na fandi bo pena otala bino na misu tembe penza na yo bakine na nga porte parole te me maloba na ngani wa za na temba bima finga goka bo comprendre ko sambo eza na terrain la spiritas ba boy ya koyate ya e bon ngana nzaki warrior te na spiritas ndi spiritas respect na bango ba fana wata ngana ki okumisa ka goga moto na tembe l'homme chanteur la polka yemoko moyembi ndi na ki okumisa mais pourquoi poni choix wata pourquoi poni choix wata eza makambo mais pas que ça là yo billet ça là au passeport pourquoi pas au gars le bâtiment m'amener les 31 août ça les fait ça moi makelele mais ça fa bon wata noyo ya prince ni sali bosa matsa mwana nga avion ah oui bola mweganga ka bola mweganga bola mni pitanga ah oui alors on a prince complexe avec sa prince na Atlantico
Prince abeta concert à liboso vina na Atlantico. Donc il faut relaxer donc ça maman na succès. Botika Prince, botika no Prince que tu fan dans le seka ngabungu yewana. Yewana. Bacha tembe yango wana. Biso zela ta nzambe. Biso wela te. La bénédiction de l'Éternel c'est que sur aucun chagrin. Na kosi ya goreti, joli mayala. Beya elenge beti mulanga na kosi. Beya elenge motema ngobila kipula. Belenge. Talaka na tambo na beya balbanga na komi golwa. OK, beya saka golwa petit na ngai na zakana yi. Donc et loko ya passe ezali les gens ne comprennent pas. Mais le quoi par contre d'accord banque éviter yo et belé j'espère. Pour déjà ko le bamambolo balelo c'est qu'on accumulé trop mais trop maniqué. Si et on a qui au bombi trop on s'est défoulé. Non, on continue au bomba. On a dit makambe belé on continue au bomba. Babi bolamu mapé na on a bomba ça motema bolamu na on a ministre mi soba. Bon merci on s'attendait babi pour babi bino pour kinde bien monta bunda za papier dina na de ba bundela ino pour kinde poto mais ozo bimengra pa. Tika bilo o ma bilo belo solo bana ko telema na kei. Sika na yebiti na Sous les kauka merci beaucoup. Ah bon? Sous les kauka pazuria. Ata mbimbo tete mo pesa. Sous les kauka pazuria. Pazuria ya mutaina yo fi mobimba. Mutaina yo fi mobimba yo kan so lingyo de minta lingyo te. Oh. Yusu mone ndeza boy papa a dit je n'ai aucune contre lui. Donc comment on so la bien mais boy binga na ende ekenda la vidéo ezali. Muta maltraitanga na orchestre na koleka ya zate. Mutaina na orchestre na koleka ya zate. So boyina na bola que boyina mukolo hypocrisie wana yoye bana batebele ba oza déçu ba yoko nandi parce que donc Alexis ba finga déjà ba jali pe ba lobaka moteke ko yoka nana eza moi ba loleza ya finga ti yebite ngana ko finga mobali nga peka pasa succès tant to yaka liboso to yaka na mafinga ti po fallait matana bana ko finga ba na kenda ba boloko po na finga ba et matsa été et bon aussi moi j'ai plus le temps à ça. Moi j'ai plus le temps à ça. Album est bimi kutute. Kalata album est sobima. Ya. Les questions au monde a pas de monde na misu. Ah oui. On dit maté. Chemin de la gloire. On t'a la pena wata boy, on dit maté. Chemin de la gloire. To zelande ngeli. To za awa na mboka kimbango. To tala ndenge lika. To za awa. Moni kumuta kwitio. To za awa. Noé asala arche. Aram ta kwiti. Ma big sabat na déliche. Ce qui humanité continue parce qu'elle nous a côté sabat na kata marche. Alors on va faire continuer la musique congolaise ndenge zalaka Luamba Zobeta Bavon Marie Mara Zobeta Sak Sakula Sako Beta Trio Majesté Sako Beta Balita Bembo Bazako Beta Batunyo so Zobeta monopole ko fana kapa mutumoti. On a mission balongo ba PC. Mais j'espère que au moins yo tu as trouble parce que au moins il est là ba Wario et bien ba moi ko kumisa wata ba matisaye mais ba comme au bout elle dit faire mais ko kumisa wata moi te yo mon hypocrisie ba même hypocrisie Wario ko kumisa wata ndeni wata na ba spiritas iye kuna na ba golwa Wario longa kuna kono kumisa kuna ndeni sana mate ba boyaka oh iba ninde ma mnyango yo solo oh wana hypocrisie o te ba sala ba kumi lo kuta a pesi le boko likona seate moi te que non a pesi so ba me pesi so ba traiter so ba antivalé voilà ça que no bana bango loté ngane makam te nga eloko ngana bien o ko traiter ngana antivalé je suis désolé est-ce que ba biloko on est fo boma bomango faut to kepe no mon pe ndule pe ya watati et mo to kepe ndule kuna pe et mon pe to kepe ndule kuna ndule ka mon côté simba te on me comprend nous faut ça nous partout parce que oza tambola marketing quoi tambola bo Congo tambola jamais ni wana ah oui et ba tamsa Congo de Congo tambola ti alors biso ngana okata nyoka na mutu ngana okata pa mutu nyoka pona mona beti na lopele na beti na katikati esimba te foka na kata nyoka na mutu so na zui mutu ne na lango style match eladi o poison na no tambola na makasi oh ya suru ba tela il prend poison donc traité ba tela prend poison oh ba tela mwana nga poison moi mais ate abo continuer bon nanga Alexandre nanga mvuluzi ce qu'on a battu là-bas yo aussi carrière à moi na ko ba ni na battu carrière après c'est si nani prend ça auto bimisa balancer mikolo salisi beta rapena ba boy beta rapena boy si on a show ça beta carrière si la ndeni carrière si la ndeni carrière si la ndeni tu assiste ba robino carrière asile po bilanda la ndelekaki biliadia bisenga senga importe que na ko senga te carrière ici la mais on tika ba parfum c'est quoi ah on tika ba parfum bilo ba parfum robinho alors musique te azaka mais c'est ma taille musique comment tika parfum c'est que mon koufi pourquoi n'a fallu comment ça qui boue pourquoi comment faut comprendre
Goga, tika tokende, oya yo bengani chemin de la gloire. Ko pesa mutu tante pour sa pembe no muna mutaza na fan na ye. Atoza ba fan no mi balé to loba. To sala ba million de vues. Ba poussa na te ba benda ka tu aura. Ba poussa na te. Kata nyoka na mutu. Ko simba lo pele ça na problème te kata mutu. So comprendre. Na ba serve so goga kata mutu. Bloquer mutu. On mettre ndenge na ba kata mutu penza. On mutu kata ye. Ko poussa un peu mais nete liya nyoka na mutu. Oh ça succès. Aux andana na succès to ça na déjà goga. Ya ka ki on a pour ça album réussir. Alors so kati mutu te. Ti vana na ba fan na yo. Ba fan na mnamda kuntu go ba ba fukumisa goga kwani. On a fan na bango. Yo bango ko ba kunsa ni. Oh, oh kamulanga ya. Ba ko le to se bele to amona te fito ka ba ndam. Oh, bela peuple congolais en monde entier. Ndam ngana ko finga falite mais musique il faut ka bana ndam. Yemo ka lobaki oki no soutenir batu mususu. Kangate. Bokanga minanga boyende. Oh, parce que man ki ba batikali moto basali mabete ne batikali na poto ba Valdi ba Jaye ba Alexis ba DJ Abdul fallait bazonga pour respecter visa. Ba ko zonga te bazi poto na bonganga. Ah mona zonga sukola na cimetière et ça les passe. Ba ki ba cimetière? Ba balai na ba cimetière ebele. Na essaye mwana ana poudre na ba pesa ke na mafuta ici là. Na boy na otanga comme maître wana po na respecta kae. Oh. Mon cimetière olala ki mon cercueil o balali saki wana. Mami ko ana banika ki ya mutu wana o basela ba chaki mafuta na poudre. Mon squelette wana basela ka yango. Siko il faut ya kozonga sola so na kata ya musala. Et que tu sais bien que la porte sont là dans le cimetière. Balali na ba cimetière. Balali na ba cimetière. Ba melisi bango ya ko melisa. Ya ko leisa na ya ko baka. Azui. Na kenena na Yesu nazo inanga. Ah oui hein. Oh. Na fingi na mutu te. Na fingi na mutu te na problème na mutu te. Et ça les cas que non nga na poina nga chemin de la gloire na poina nga wata bo tsanga tranquille. Bo finga nga ma finge pesa nga makasi. Nicolas na ndabele moto bo finga mi na vinzo to makasi. Wata obanga kizura ya wata lié mais lelo kizura argument ingrate. Wata obanga manike. Bon, njoka kuta zakuna kute pas fali. Mais motema na zakuna pas papa mon frère. Pour le monde njoka linga bango te motema njoka za quartier latin. Yem ta pesa papa mon frère ba ni information. Après ça que te pas sur nyonso. Azwa nyonso. Ya to voyager na bat quartier latin bile. Kuna to ken avion ka quartier latin. Bato ken na bat quartier latin. Voilà, mais si tu comprendre. Si tu comprendre. Voilà, mais c'est bon, tu as comprendre. Tu me dis vers la fait que chiter les choses, tu obi o tu eka ko fungo la synthèse. Abi boye, ba ye yo poye. So ya so ye na oya. Mais to ki ke ba boye côté yo na ba chaîne ebele o le kaka ya ba ninge be. Ya e bongo sikoyo. Ba yambol susute, nous a fossi là, ba siliso o le kate. Na chaîne ya 17000 abonnés. Na sala ka live na chaîne ngame panza na monde entier. Eza na besoin na ba. Ba on ba besoin na ba futa nga mbongo ndeni, ko ba na besoin na to mona ba chaîne ndenge sila a. O ba nyoso, o mo siko ta ba chaîne na bango esila ba nyoso ko ta siko ka manike. O ta manike apna to, ko so ta manike ap pa les questions. Allez. Ba ye ko to. Eza ka avantage na biso. Des avantages na bango. Mo ta na likamba banga. Ngani na simbi succès na mapeka. Yo ndo oyeba. Vous comprenez d'ailleurs tricage depuis na poto ya makambo salama de na poto ezali makambo de salama de na poto ambe banda salama de na poto basali tu basisa nga bakokite simbite bakele bo simbite bamone nga siko na ato beki nga te soka na zuka téléphone na nga na chena chaîne na nga les oreilles azui la bouche azui o azui to suspecter net ba Mike le kete na poto le kona le kaite Mike mutu non le kete pourquoi Mike kumuta wata o na changer na face na ye awa meki me simbite moi tricage moi il ngesa mamba na ngatimbeli yango ba okela yango soni ba kimika ba ngo yo lo nga place RNF aza nganga na ngai mbali na nganga na ngai soko ya gomuno o malobane ki to lo belaka yo alinga mingi mbali na nga malobane lo belaka c'est pas c'est pas malobane nga nyosa o on ko belaka o ekoti le roi le beno lo mo kona ya nef. Mon mari, mais c'est mon mari. Mais c'est pas monsieur mon mari. Mais c'est mon mari. Oh là là. Imbattable. Mais tu vas rimer, bien d'aller à Chypre.
mais akenda Chypre, akenda Angola, akenda Brésil, akenda États-Unis, akenda Londres avant d'aisika moti. Yande na babi soit disant na Chypre ba refula ba bengana na Chypre. Kasi soki ba refula ye mutu aloba ke ba refula ye zwata tika ki ata bomana. Ya. Mutu oyebi get na yote. Ah oui, hein. Oyebi ko zwat Chypre ngo et Chypre c'est rebaler à euro. C'est ça, oui. Et bon si kota mo yoso sous-estimé et moninga sa a voyager. Yo ata boma ya so moni mutu ba refula. C'est mutu na ba problème à coopérant. Mobile n'a pas refoulé aïe à sommelinga ketcha tininga Dubaï c'est que mbongo yaki. Ah oui. Alors si cool. Ne pena les questions mon garçon na fandi garçon pe. Ne pena fandi pour nous talier bien. Zéro va nous fréquenter au comprendre. Famille pe ba ebi yo. Oh. Maman ba Maftou. Bonjour Maftou, bonjour Karen Bouendo, bonjour Paftou. Bonjour Sarah Bouendo mon motema ya maître John. Esther Bouendo, Kero Bouendo. Hein, la petite bébé n'a pas ça. Vous êtes belle dans santé se dérange. par envoi. Et ça va bien. Osez mettre maniga. Il y a sur la deuxième no bota bana 50 ans. Le ba en émission no bota bana 50 ans. Ah oui. Et ça va bien. Et que tu chemin de la gloire. Toi tu as na souka émission na biso. En tout cas, je vous aime beaucoup les que tu m'as nous invité dans la plateau na yo. Moi qui velo moi vite fait, tout le monde bete lobby match na biso, ba Marocain ba mekana Chancel Mbemba. Message très fort quand les bazolo ba mingi pour les Cameroun, pour ba Marocain ba meka Chancel Mbemba. Ba ngaba meka Chancel parce que maman quand elle va tirer 100 euros pour la mondial. Mais ba sentir que ba petit na mibali. Et ba rendre peu mibali. Faut quand c'est bokena na bokena na mikila. Tu as dit que na mondial mais tout ça non to c'est nul. Parce que on a même ma capacité. So pessimisme bilo so to beta. Donc les on a les demi-dieux ezali comme Temali Kundu. Ba Marocain so ba mekika ba to tout ba Marocain nyo so za. En français ba yo pour traduire. En tout cas, le Marocain, on est en Afrique. Vous avez déjà beaucoup touché vous là-bas. On demande, vous ne voulez pas nous les donner. Alors, si vous touchez Chancel Mbemba, vous aurez des problèmes avec nous. Restons en famille. Vous, qu'est-ce que vous avez imaginé? On allait perdre 1000 à 0 parce que vous partez au mondial. Non, ne touchez pas nos joueurs. Ne touchez pas nos joueurs. On n'a pas de problème avec vous. C'est un jeu. En tout cas, merci beaucoup. Merci Maniké, quelques dédicaces à Batunayo Balinga Rayo. En tout cas, on appelle ça Maman Château Rouge Pambote Ebele. On appelle ça Nicole Oza Awa. Maman Nicole a produit et Karaté Bozo a produit Nabino. En tout cas, on est ensemble. Merci. Chemin. De la gloire. Au Kangolanga, Olingo no Kola Riva, Kulusu Yesunanga. Ongana ikae kaka Okangolanga Okangolanga Ondi mekulusu Pongana bika Ayaya chemin de la gloire Oyeba. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.